Alléluia. Alléluia. Amen, amen, amen. Amen. Gloire soit rendue à l'Éternel. Gloire à Jésus. Amen. Bien-aimé, tokomi na temps na biso oyo ya prière, ngonga na biso ya losambo. Alors nous allons commencer à adorer notre Dieu. Jésus. Mokote akokani na yo. Mokote akokani na yo. Mokote akokani na yo. Kolo mokote akokani na yo. Mokote mokote akokani na yo nanguya. Mokote akokani na yo. Mokote akokani na yo. Kolo mokote akokani na yo. Bobele yo. Kolo bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele. Yemba bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele yo. Bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele. Paso bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele. Yema bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele yo. Ngai naluki na mokili nkolo namoni te. Oyo akokani ayo ya Yesu azali te. Ngai naluki na mokili nkolo namoni te. Oyo akokani na yo ya Yesu azali te. Bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele. Paso bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele. Yemba bobele yo. Yemba bobele yo. Bobele yo. Bobele yo. Kolo bobele yo. Bien-aimé, tobandi kotombola mingongo na biso kopesa Nzambe merci mpona bolingo na ye. Banda kopesa ye merci mpo azali Nzambe mobateli. Bobele ye Nzambe abatelaka. Bobele ye Nzambe apesaka kembo. Bobele ye Nzambe atombolaka. Bobele ye Nzambe apesaka source de vie. Voilà pourquoi totomboli mingongo tobandi kopesa ye merci. Seigneur, il n'y a que toi qui élève. Il n'y a que toi qui sauve, Seigneur. Il n'y a que toi qui amène à l'existence ce qui n'existait pas. Voilà pourquoi nous venons auprès de toi, Seigneur, ce soir, pour te dire merci. Toye liboso na yo Nzambe malamu. Toye liboso na mototo, toye liboso na yo Nzambe abongwana te. Toye liboso na yo Nzambe abongi na nkembo. Il n'y a que toi, ô le Dieu de paix. Il n'y a que toi, ô le Dieu souverain. Nzambe malamu, Nzambe bikamu eza yo. Kumisama na yo papa malamu. Kumisama na yo mobateli. Kumisama na yo le prince de paix. Kumisama na yo o nkolo na bankolo. Topesi yo merci mpona bolingo na yo.
Merci pour la présence de tout et chacun de nous ici dans ce lieu. Merci parce que tu es le Dieu incomparable. Nzambe topesio merci. Tonete lio parce que Nzambe malam. Tonete lio parce que Nzambe bikamwa. Tonete lio parce que tu es le Dieu protecteur. Merci pour la protection Nzambe topesa kati na biso. Merci parce que tu es le Dieu qui nous garde. Seigneur, mingi makomi na ngongo te Nzambe oyo bateli biso. Yango topesi yo merci. Mobateli malamu ezali yo Nzambe na bikamwa. Mobateli malamu ezali yo nkolo na bankolo. Merci pour la protection, ô Père. Nous te remercions parce que tu es le Dieu qui nous protège. Nous te remercions pour le souffle de vie. Nous te remercions parce que tu es le Dieu incomparable. Kumisama na yo Nzambe malam. Kumisama na yo le prince de paix. Topesi yo merci. Merci pour la santé parfaite que tu as rendue disponible dans nos vies. Merci pour la paix, ô Dieu. Nous te remercions, ô Seigneur. Sois élevé, sois glorifié. Sois élevé, sois exalté à perpétuer. Yango topesi yo merci pour na bolingo na yo. Topesi yo merci poza mobateli. Mobateli malamu eza yo Nzambe. Tokumisi yo pour la protection. Tokumisi yo Seigneur, car tu es le Dieu qui nous donne la santé parfaite. Merci pour la santé que tu as rendue disponible dans nos vies. Nzambe topesi yo merci pour la présence de tout et chacun de nous. Kumisama na yo Nzambe. Seigneur, à ce moment de prière, nous venons auprès de toi. Toi liboso na moto te, mais toi liboso na yo, le Dieu incomparable. Toi liboso na moto te, toi liboso na yo, le Dieu qui ne suffit à jamais. Sois élevé à perpétuer, ô Père. Sois élevé à perpétuer, ô le Dieu souverain. Les princes de paix, Seigneur, c'est toi. Nous te remercions pour ta grâce. Nous te remercions pour toute bonne chose, Seigneur, que tu es en train de nous donner. Béni soit ton Saint-Nom, Seigneur Jésus. Alléluia. Gloire à toi, ô Père. Gloire à toi, ô Jésus. Merci, Papa. Topesio, merci. Alléluia. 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 Amen, amen. Bien-aimé, toyeli suko posa liboso na Nzambe tosenga Nzambe alimbisa masumu na biso. Peut-être nous avons péché d'une manière ou d'une autre, même dans nos pensées. Peut-être tosalaki masumu tolobai makambo epesaki Nzambe lokumu te. Yango toyeli liboso na ye, Nzambe ayeba kolimbisa biso totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Seigneur, nous venons auprès de toi pour te demander pardon. Les dieux qui pardonnent, Seigneur, c'est toi. Pardonne les péchés de nos frères et sœurs. Nzambo alimbisa kezayo, limbisa masumu ya libota, limbisa masumu ya moko na moko. Nzambe tata, Nzambe na nkolo Yesu, Nzambe na mosakoli, toyeli liboso na yo kolimbisa masumu na biso. Kolo soki okolimbisa te, nani akoki kolimbisa? Merci, oh, pour les pardons des péchés. Merci parce que tu es notre assistance. Nzambe limbisa. Nous ne sommes pas juste devant toi, ô Dieu. Nous avons péché contre toi, ô Père. Nous ne sommes pas juste devant toi. Merci pour les pardons des péchés, Seigneur. Nzambe limbisa masumu. Le Dieu qui pardonne, Seigneur, c'est toi. Pardonnez-nous, ô Père de gloire. Pardonnez-nous, ô les dieux de paix. Les dieux qui pardonnent, Seigneur, c'est toi. Merci pour les pardons des péchés. Merci pour les pardons des péchés. Nzambe, papa. Limbisa masumu ya moko na moko. Peut-être, Seigneur, ils ont péché, Seigneur, dans leurs pensées. Ils ont péché, Seigneur, des tout-puissants, par des choses, Seigneur, qu'ils ne savaient pas. Kolo limbisa. Soki oko limbisa te, nani akoki kolimbisa? Yango te epana yonkolo. Nous ne sommes pas justes devant toi. Pardonne les péchés de tout un chacun de nous. Pardonne les péchés, Nzambe. Limbisa masumu ya moko na moko. Na nkombo na nkolo Yesu. Alléluia. Nzambo alimbisa keza yo nkolo. Limbisa masumu nkolo. Limbisa masumu, Seigneur. Limbisa masumu. Alléluia. Nzambe limbisa. Limbisa. Longola mabe kati na bomoi na biso. Na kombo na nkolo Yesu. Molimbisi na masumu eza yo nkolo. Molimbisi masumu eza yo Nzambe. Yango te epa na yo nkolo. Limbisa masumu, papa. Limbisa masumu. Enlève les mal dans nos vies. Enlève, Seigneur Dieu puissant, les mal dans nos vies. Enlève les mal, Seigneur Dieu puissant, dans la vie de tout et chacun.
Enlève le mal, ô Père. Les dieux qui pardonnent, Seigneur. Pardonnez-nous. Pardonnez-nous. Oh, comme bon ancolo Jésus. Pardonnez-nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Pardonnez-nous. Au nom puissant de Jésus le Seigneur. Les dieux qui pardonnent, Seigneur, c'est toi. Nakomo nankolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi. Amen. Amen, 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 amen. Bien-aimé, soki tokoki kotelema esika tozali toyeba kofungola kiti na biso, nous sommes dans le livre d'Habakkuk. Habakkuk chapitre 3, verset 1er à 19. Prière d'Habakkuk, les prophètes sur le monde de complaint. Éternel, j'ai attendu ce que tu as annoncé. Je suis saisi de crainte. Accomplis ton œuvre dans le cours des années, ô Éternel. Dans les cours des années, manifeste-la. Mais dans ta colère, souviens-toi de tes compassions. Dieu vient de tes mains. Les saints viennent de mon départ. Sa majesté couvre les cieux, sa gloire remplit la terre. C'est comme l'éclat de la lumière des rayons partent de sa main, la réside de sa force. Devant lui marche la peste et la peste est sur ses traces. Il s'arrête de là, il mesure la terre. Il regarde et il fait trembler les nations. Les montagnes éternelles se brisent, les collines antiques s'abaissent, les sentiers d'autrefois s'ouvrent devant lui. Je vois dans la détresse des tombes de l'Éthiopie, et les temps du pays des mendiants sont dans l'épouvante. L'Éternel est-il irrité contre le fleuve? Est-ce contre le fleuve que s'afflamme ta colère? Contre la mer que se répand ta fureur? Pour que tu sois monté sur tes chevaux, sur ton char de victoire, ton arc est mis à nu. Les malédictions sont les traits de ta parole. Tu prends la terre pour donner cours au fleuve. À ton aspect, les montagnes tremblent, des torrents d'eau se précipitent. L'abîme fait attendre sa voix. Il lève ses mains en haut. Le soleil et la lune s'arrêtent dans les demain. La lumière de tes flèches qui partent, à la clarté de ta lance qui brille. Tu parcours la terre dans ta fureur, tu écrases des nations dans ta colère. Tu sors pour délivrer ton peuple, pour délivrer ton nom. Tu brises les feux de la maison du méchant. Tu la détruis de fond en comble. Tu perds de tes traits la tête de ses chiens. Tu se précipites comme la tempête pour me disperser. Poussant des cris de joie, comme si dévoraient déjà les malheureux dans leur repère. Avec tes chevaux, tu foules la mer, la boue des grandes eaux. J'ai entendu, mes attaques sont émues. À cette voix, mes lèvres frémissent, mes os se concilent et mes genoux chancellent. En silence, je dois attendre le jour de la détresse, le jour où l'oppresseur marchera contre le peuple, car les figuiers ne fleurira pas. La vigne ne produira rien, les fruits de l'olivier manquera, les champs ne donneront pas de nourriture, les brebis disparaîtront du pâturage, et il n'y aura plus de bœufs dans les étables. Toutefois, je vais me réjouir à l'Éternel, je vais me réjouir dans les dieux de mon salut. L'Éternel, l'Éternel est ma force, il rend mes pieds semblables à ceux des biches, et il me fait marcher sur mes lieux élevés. Au chef des chantres, avec instrument à cordes, Maranatha tobeteli nzambe maboko, nzambe azwa lokumu, nzambe akumbama. Alléluia. Bien-aimés, nous allons implorer la présence du Saint-Esprit parmi nous. Tobé la présence de Molimo Santo parmi nous et que le Saint-Esprit puisse nous conduire dans la prière de ce soir. Totomboli Mingongo, Seigneur, nous prions pour la présence de ton Esprit parmi ton peuple ce soir. L'Esprit de Dieu assiste chacun de nous, cher Saint-Esprit. Nous prions pour que tu puisses manifester parmi ton peuple. Cher Saint-Esprit de Dieu, donne-nous la force et le courage et la sagesse, Seigneur, et que nous puissions persévérer avec toi. Renouvelle l'esprit de chacun de nous. Renouvelle, ô Père Seigneur, ton esprit parmi nous. Renouvelle, ô Père Seigneur, tes pensées parmi nous. Donne-nous la force de marcher avec toi. Merci, ô cher Saint-Esprit. Nous prions, Seigneur, pour que tu puisses nous conduire à être toujours présents dans ta présence. Nous prions pour que tu puisses renouveler nos intelligences. Enseigne-nous, ô Dieu, à bien compter nos jours au travers de ta présence parmi nous.
Nous voulons vivre des grandes choses au travers de ta présence. Nous voulons vivre des merveilles parmi nous, Seigneur, ce soir. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur, l'Esprit de Dieu. Tozo bonde la yo, l'Esprit de Dieu. Tozo prier présence na yo, l'Esprit de Dieu. Tozo bonde la. Zala au rendez-vous ce soir. Nous voulons vivre des merveilles dans nos vies. Nous voulons vivre de grandes choses parmi nous. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur, cher Saint-Esprit de Dieu, viens assister-nous. Cher Saint-Esprit de Dieu, manifeste ta présence dans la vie de tout et chacun. Manifeste ta présence. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité. Nzambe tozobelela. Présence à Molimonayo. Laisse que la plénitude du Saint-Esprit puisse nous accompagner ce soir. Cher Saint-Esprit, si bamite ma bateau. Cher Saint-Esprit, continue à marcher avec toi. Dirige-nous à être avec toi. Nous voulons, Seigneur, que nous puissions refléter ton image à chaque fois. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Merci pour la plénitude du Saint-Esprit dans la vie de tout et chacun. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe na nguya nzambe na bikamwa. Tozo belela molimo na yo. Tozo bondela. Continue à être avec toi. Tozo bondela. Enseigne-nous à marcher avec toi. Tozo bondela. Laisse que ta présence puisse se manifester par nous. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de la vérité. Simbankolo Seigneur milimo yabat. Molimo na bato nzambe. Tambisa biso na présence na yo. Tozo belela nguya molimo na yo. Tozo belela la sagesse et l'intelligence venant de ta part. Au travers de ton esprit. Manifeste-toi à chaque fois parmi nous. Alléluia. Parce que nous savons, Seigneur, comme tu as dit dans ta parole, en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Comme, Seigneur, nous sommes l'esprit. Nous voulons que nous puissions être conduits par ton esprit. Nous voulons, Seigneur, que ta présence puisse se manifester à chaque fois dans nos vies. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya. Nazotika bandeko moko na moko nesiko papa. Au travers de ton esprit. Conduis bango batambola nzambe na présence na yo. Enlève tout ce qui n'est pas de toi dans leur vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Oh nyonso ya ote nzambe. Ezala musika na bango. Na kombo na nkolo Yesu. Na nkombo na nkolo Yesu. Nzambe na bikamwa. Tomitiki epa na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Alléluia. Amen. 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 Bien-aimé Yoka. Dans le livre de Genèse, lorsque Dieu avait créé la terre, la Bible dit ceci, Genèse 1er. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Verset 3, Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour et il appela les ténèbres nuit. Ainsi il y eut un soir et il y eut un matin. Ce fut le premier jour. Bien-aimés dans le Seigneur, dans les premiers jours, lorsque Dieu a créé les cieux et la terre, bien-aimés, la terre n'avait pas une forme. Et ça qui n'a forme était, il y avait des ténèbres à la surface de la terre. Tout était noir. Pas d'espoir. Et lorsque Dieu créa les cieux et la terre, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Dieu dit que la lumière soit et la lumière fut. Voilà pourquoi ce soir, toujours bon de là, et que la lumière puisse se manifester dans la vie de tout et chacun. Et que la lumière de Dieu eba kolongola ténèbres na kati na vie na biso. Oh nyonso ya molili eba ko quitter vie na biso. Oh nyonso ya ko kauka eba ko quitter vie na biso. Parce que lorsque Dieu avait créé les cieux et la terre, il a remouvé, Seigneur, ce qui est des ténèbres. Alongola ki ténèbres na bomoi. Alongola ki ya molili. Alongola ki kufa. Il a tué. Oh nyonso ezalaki ya babe. Oh nyonso ezalaki ya molili. Voilà pourquoi tozo bonde la nzambe na poko na lelo. Ayeba kosala eke na bomoi na moko na moko. Na ba faire na biso, na ba ministère na biso. Oh ya molili elongwa. Et que la lumière eyeba ko régner. Paul ekota na kati na ba faire na biso.
pour les kota na kati na ba foyer na biso, pour les kota na kati na ba ministère na biso, na église na biso na kati na citadelle c'est fait ici en Angleterre, et que la lumière puisse se manifester. Est-ce que les gens, lorsqu'ils viendront, on a la lumière de Dieu dans cette œuvre, on a la lumière de Dieu dans nos vies, et que mon lili elongwa na bomo na moko na moko yango to bandi ko bombe alobaka bo nzambe nazo bombe la yo, et que longola molili na bomo na ngai nazo bombe la yo, olongola wa kufa na bomo na ngai nzambe nazo bombe la, et que la lumière se manifester dans ma vie comme c'était au commencement. Tu avais enlevé les ténèbres. Longola ténèbres na bomo na ngai, longola ténèbres na bafer na ngai, longola ténèbres na kati na libala na ngai, longola ténèbres na foyer na ngai, longola ténèbres na nyonso yo moko tia kombo ténèbres longwa, et que nzamba kota lumière na kati na bomo na biso to bandi ko bondela na kombo na nkolo Yesu. Prions le Seigneur. Père, nous prions, Seigneur, que tu puisses enlever les ténèbres dans la vie de tout et chacun. Enlève les ténèbres, oh Père Seigneur. Nakati nzambe papa. Yabandeko nyonso bazane siko. Nzambe longola molili. Oya molili nzambe zakufa. Lorsqu'il y a noir, Seigneur, les gens ne peuvent pas voir. Voilà pourquoi tozo bom de la yo. Enlève les ténèbres, papa, dans nos vies. Enlève les ténèbres dans la vie de tout et chacun. Enlève les ténèbres, oh Père Seigneur. Laisse que la lumière puisse se manifester, oh Dieu, dans la vie de tout et chacun. La lumière est à la manifester, papa. Naba faire yabaneko. La lumière est se manifester. Na kombo nankolo Yesu. Nzambe tozo bondela. Laisse que ta lumière puisse se manifester dans la vie de ton peuple ce soir. La lumière puisse se manifester dans notre assemblée, Seigneur, c'est fait ici en Angleterre. La lumière puisse se manifester. Laisse que ta lumière puisse se manifester dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. La lumière puisse se manifester dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Laisse que ta lumière puisse se manifester dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Lumière na yo se manifester. Lumière na yo se manifester. Na kombo na nkolo Yesu. Tobondeli nzambe mala. Tobondeli nkolo. Lumière na yo ezala manifeste. Lumière na yo ezala manifeste. Nzambe na nguya nzambe na bikamwa. Nzambe tozobondela. Laisse que ta lumière puisse se manifester dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe, papa, tu as créé, Seigneur, les ciels et la terre. Lorsque tu as créé les ciels, la terre n'était pas informe, Seigneur. La terre n'avait pas de forme. Tu as donné la forme, Seigneur, de Dieu puissant à la terre. Voilà pourquoi ce soir, nazo bondela. Paix sa forme, papa, nabomo inamoko namoko. Paix sa forme, papa, dans notre assemblée, Seigneur, c'est-à-dire c'est fait ici en Angleterre. Paix sa forme, papa. Paix sa forme, oh Père. Longola, Seigneur. Oh, nyosio abutu. Longola, papa. Oh, nyosio otenzambe. Tozo bondela. Et que tu puisses donner la forme. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi. Tobondeli nzambe. Paix sa forme, papa. Paix sa forme na bomo ya moko la moko. Paix sa forme, papa. Na ba vie aba na biso nzambe. Paix sa forme, papa. Enlève les ténèbres dans leur vie. Enlève les ténèbres, oh Père. Nakombo nankolo Yesu. Père, tozo bondela yo. Parce que tu as dit dans ta parole, invoquez-moi et je vous répondrai. Père, nous sommes en train de t'invoquer ce soir. Père, réponds, Seigneur, de tu puisses à nos prières. Nous voulons, Seigneur, que la lumière puisse se manifester dans la vie de ton peuple. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Kolotozo bondela. Napoko alelo. Kotisa pole nabomo ina moko na moko. Kotisa pole nabomo ina moko na moko. Dans le nom puissant de Jésus. Alléluia. Nzambe malamu. Nzambe nabikamwa. Tozo bonde la lumière na yo. Nabomo ina moko na moko. Tozo bonde la lumière na yo. Nabomo ina moko na moko. Nakombo na kolo Yesu. Merci papa pour ta lumière. Merci papa pour ta lumière. Merci papa pour ta lumière. Nzambe malamu. Nzambe malamu. Nzambe malamu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Enlève de tu puissant les ténèbres dans la vie de ton peuple. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozobondela sikoyo mpona mutu moko na moko. Tobandi kobondela mpona notre frère Mike Okito.
loba nzambe tozotika Mike Okito na maboko na yo. Loba nzambe, lorsque tu avais créé le ciel et la terre n'avait pas informe. La terre et les ténèbres ezalaki na surface de la terre. Père, tu avais déclaré, tu avais dit un mot et que la lumière s'est manifestée na kati na terre, la lumière epesaki. Lumière ezali eloko ezali bonheur. Yango tobondela et que nzambe asala eke na bomoi na Mike Okito et que oyo nyonso ya ténèbre oyo ya molili elongwa na vi na ye et que la lumière s'est manifestée na kati na Mike Okito. Tobandi kobondela tombola mingongo na yo, loba nzambe akotisa lumière na bomoi na Mike Okito. Banda kobondela au nom puissant de Jésus le Seigneur. Père, je suis en train de recommander mon frère Mike Okito entre tes saintes mains. Le Dieu souverain, le Dieu créateur, le Dieu qui ne suffit à jamais. Nous prions, Seigneur, et que tu puisses enlever les ténèbres dans la vie de Mike Okito, et que, Seigneur Dieu Tout-Puissant, tu puisses faire en sorte que la lumière puisse entrer dans sa vie. Nzambe nazo bondela, na kombo na nkolo Yesu. Je lève ma main droite. Les dieux de mon Père, les prophètes messagers Emmanuel Dodi, puisse entrer dans la vie de Mike Okito, enlever les ténèbres dans sa vie, toutes sortes de blocages dans le Mike Okito longwa. Et qu'on ait sur la maladie, nzambe kite bomo inaye. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Tout esprit qui ne confesse pas ton nom dans la vie de Mike Okito, et quitte bomo inaye. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Père na bondeli. Na kombo na nkolo Yesu. Le nom, les dieux de mon Père, les prophètes messagers Emmanuel Dodi, puissent entrer dans la vie de mon frère Mike Okito. Et que Seigneur, aeba kolongola, o nyosi ya ténèbres, aeba kolongola, tout esprit, o ezo confesse comme on a yote, o nyosi ya maladie, o nyosi papa, o ezo sala ike eba ko déranger bomo inaye, kolo tozolongola yango, na kombo na kolo Yesu, parce que Seigneur, tu es le Dieu de paix, le Dieu qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Amen. Ce qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Dans la vie de Mike Okito, na kombo na nkolo Yesu, nzambe nazobondela, et que la lumière règne dans sa vie. Kolo tikete lumière et régner na bomo na Mike Okito, na kombo na nkolo Yesu, éclairer bomo inaye. Éclairer et bon moyen. Lorsque Seigneur, il y a l'éclairage, il y a la joie. J'ai prié pour l'éclairage dans la vie de Mike Okito. J'ai prié pour l'éclairage dans la vie de Mike Okito, dans toute sa famille. Nzambe nazo bondela, et que ténèbres longwa, nazo bondela, et que la maladie longwa, nazo bondela, et que le blocage longwa, nazo bondela, et que la lumière est régnée dans la vie de Mike Okito, na kombo na nkolo Yesu, et que tous ces affaires puissent aller de l'avant. Dans le nom puissant de Jésus. Nzambe papa, tobondeli, lumière na libota na Mike Okito. Tozobondela, la lumière de la marque dans la vie de Mike Okito. Tozobondela nzambe, la visitation divine dans sa famille. Na katina bana na ye, na libota na ye mobimba. Et que la visitation divine dans la vie de Mike Okito. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozobondela sous pour notre sœur Béatrice. Loba nzambe totiki Béatrice na maboko na nzambe. Nzambe oyo akangolaka, nzambe oyo apesaka solution, nzambe oyo na ebandeli lorsqu'il avait créé les cieux et la terre ezalaki na forme te. Personne n'avait cru que la terre est en forme. Tobondela eke nzambe ayeba kopesa forme na kati ya notre sœur Béatrice. Ayeba kolongola o nyonso tu ya nzambe te ya ténèbre na vie na ye. O nyonso ya blocage, maladie, toutes sortes de déranger vie na ye. Et que nzambe apesa vie. Et que lumière se manifeste na bomoi ya notre sœur Béatrice tobandi kobondela na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Roshaka yanda ria bakuru bosheke. Yenda ria bakuru boshaka yanda. Alléluia. Seigneur, nazo recommandé notre sœur Béatrice entre tes saintes mains. Les dieux qui assistent, les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas. Père, je prie, Seigneur, et que oh nyosu ya ténèbre na kati na bomo ya Béatrice, et bako kite bomo na ye, na kombo na nkolo Yesu. Molili elongwa na kati na vie ya Béatrice. Molili elongwa na kati ya vie ya Béatrice. Na libota na ye mobimba nzambe tozobondela. Et que molili elongwa
nzambe papa longola molili na kati na bomoi ya Beatrice, longola molili na bomoi ya Beatrice na kombo na nkolo Yesu, longola molili Seigneur na kombo na nkolo Yesu. Père, lorsque tu avais créé les cieux et de la terre n'avait pas une forme. Papa Seigneur, paix sa forme na kati na bomoi na Beatrice, paix sa forme papa. Enlève, Père, oh Dieu de gloire, la maladie dans sa vie. Oh nyosu papa Seigneur, ya maladie. Oh nyosu nzambe papa, ezosala pona ko déranger santé na ye. Nzambe nazo bondela. Et que le Dieu de mon Père, le prophète messager Manuel Dodi, akota na likambu ya ma sœur Béatrice, akota papa, ayeba kolongola Seigneur ténèbres, na kati na bomo ya Béatrice, alongola ténèbres na bomo ya Béatrice, akoti sa lumière dans sa vie, na kombo na nkolo Yesu, nazo bondela, eke nzambe papa, foye na ye nzambe mapa, na tiki sene mobile ne maboko na ye, bana nyosu na boto na ye, libota mobima na maboko la nzambe, tikete nkolo pole kota la kati na famille na ye, nzambe papa, a commencé par son mari, je prie, et que tu puisses enlever les blocages dans la vie de leur couple, et que tu puisses enlever les blocages dans la vie de leurs enfants, et que tu puisses enlever, Seigneur, les ténèbres, Seigneur, et longo la ténèbre, koti sa lumière, na kati na libota na bango, nzambe tozo bondela, et que la lumière de Dieu, la lumière qui donne la paix, la lumière qui donne toutes choses, koloto bondeli, koti sa lumière na kati na bomo ya Béatrice et sa famille, koti sa lumière nzambe na bomo ya famille ya Béatrice, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, longo la ténèbre na bomo na bango, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Nzambe na nguya, nzambe na mosakoli. Je lève ma main droite, que le Dieu de mon Père, le prophète Manuel Dodi, puisse entrer dans la vie de ma sœur Béatrice et sa famille, et que nzambe yaba kolongo la ténèbre na kati na bomo na bango, et que nkolo kote sa lumière, et que Seigneur, oh ya dérangement, ils ont dérangé son tena ekolo, et bakozala papa Seigneur na effecté, au nom puissant de Jésus le Seigneur, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, amen. Bien-aimé, tozobondela mpona mama Nathalie, toloba nzambe, yo zali nzambe malamu. Tika ete totika na mama Nathalie na maboko na nzambe, eke nzambe ayeba kolongola ténèbre na bomoi na mama Nathalie. O nyonso ya burkage na vie na ezala nile sans effet. Eke nzambe akolisa lumière na bomoi na mama Nathalie, totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Nzambe malamu, nzambe bikamwa. Tozotika mama Nathalie nzambe na maboko na yo. Le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient. Nous prions, Seigneur, que tu puisses enlever, Seigneur, les ténèbres dans la vie de maman Nathalie. Tozobonde la nzambe malamu. Et que, Seigneur, oh ya ténèbres na bomo na maman Nathalie, et bako kite vie mouina ye. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Enlève les ténèbres dans la vie de maman Nathalie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe tobondeli. Et que la lumière qui sera bonne de toutes les choses. La lumière de Dieu. La lumière que tu nous as donnée. Et quand on a kati na bomo na maman Nathalie. Tobondeli nzambe malamu. Tozobondela. Et que ta lumière va éclairer bomo inaye. Nzambe papa za l'éclairer. Nzambe éclairer bomo inaye. Enlève tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus. Oh, parce qu'au commencement, lorsque tu as créé le ciel et la terre, la Bible nous dit la terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme et l'Esprit de Dieu s'est mouvé au-dessus des eaux. Nzambe nazobondela. Laisse que ton esprit puisse se mouver, Seigneur, dans la vie de maman Nathalie. Et que Nzambe, molimo na yo etambwisa ye. Atambola non selon la chair, mais selon ton esprit. Père de bonté, conduis-lui à marcher avec toi. Conduis-le, Seigneur, à marcher avec toi. Père, enlève les ténèbres. Enlève les ténèbres. Koti sa lumière. Na bomo ya maman Nathalie. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe to bondeli. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour ta présence dans la vie de maman Nathalie. Merci pour la lumière dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe malamu, nzambe na bikamwa. Koloto bondeli yo. Nzambo abonganite. Nzambo asungaka. Merci Nkolo, parce que tu as enlevé les ténèbres dans la vie de maman Nathalie. Tu lui as donné la lumière, parce que aebako briller dans mon kilioyo. Na kombo na nkolo Yesu. Amen, amen. Amen. Bien-aimé, tozobonde la soupe pour notre sœur Marie Oriaso. Toloba nzambe, aebako longo la ténèbre na kati na bomo na Marie Oriaso.
nzambe ayeba kolongola ténèbre na kati na famille na ye, nzambe ayeba kokotisa lumière na kati na libota na ye, et que la lumière de Dieu se manifeste comme ce fut au premier jour. Ténèbre nyonso tu elongwaki oyo ezalaki au-dessus de l'abîme, et que lumière ya nzambe se manifeste na kati na famille ya Marie Oriaso Totomboli Mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Nzambe malamu, nzambe na bikamwa, nzambe na nguya, nzambe na mosakoli, totiki Marie Oriaso na maboko na yo. Le Dieu qui amène à l'existence ce qui n'existe pas, amène à l'existence ce qui n'existe pas. Dans la vie de Marie Oriaso, nazo bondela, et que Marie Oriaso, o konkolo nzambe libota na ye, et ba nzambe papa ko vivre dans ta lumière. Nazo prier Seigneur, ba faire na ye nzambe, et ba Seigneur ko kende liboso, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu, et que la lumière de Dieu, ezala manifeste Seigneur, na bomoi na Marie Oriaso, na kombo na nkolo Yesu, na kombo na nkolo Yesu. Nous prions pour ta lumière dans la vie de Marie Oriaso. Nous prions pour ta lumière dans la vie de Marie Oriaso, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe malamu, nzambe na bikamwa, tozo bondela yo, tozo bondela yo, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Tozo bondela yo. Merci, oh Dieu Seigneur, dans la vie Seigneur. Merci Seigneur parce que tu es notre assistance. Merci Seigneur parce que tu es notre appui. Merci Seigneur parce que tu es notre appui. Koloto bondelio, na kombo na nkolo Yesu. Koloto bondelio, na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na nguya, nzambe na bikamwa. Nazotika Marie Oriaso na maboko na yo. Nzambe papa, sala pona tina lokumu na yo. Nzambe sala pona tina lokumu na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci parce que tu es notre Dieu. Merci parce que tu es notre assistance. Tobondelio, na kombo na nkolo Yesu. Yo bongi na lokumu. Yo bongi na lokumu. Nzambo abongwani te eza yo. Tobondeli yo. Papa malamu eza yo. Totiki Marie Oriaso na maboko na yo. Longola ténèbre dans sa vie. Longola ténèbre dans sa vie. Laisse que Dieu puissant, la lumière puisse se manifester dans sa vie. Na kombo na nkolo Yesu. Na libota na imobimba. Tozo bondela. Et que ta lumière ezala manifeste. Na kombo na nkolo Yesu. Longola ténèbre dans le nom de Jésus le Seigneur. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozobondela pour notre frère Willy et Mama Ekofosama. Loba nzambe tozotika Willy et Mama Ekofosama. Kolo ayeba kolongola ténèbre na kati na bomo ya Willy Ekofosama. Nzamba ayeba kokotsa lumière na bomo na Willy et Mama. Tobandi kobondela na kombo na nkolo Yesu. Bondela ke nzamba tokotsa lumière na bomo ya Willy na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Gloire à toi, oh l'agneau. Le Seigneur des Seigneurs, c'est toi. Kolo nazotika Willy et Mama Ekofosama na maboko na yo. Kolo na nguya Seigneur, kolo na bikamwa. Sikete nzambe oyeba kolongo na ténèbre. Na kati na bomo na Willy et Mama. Eke nzambe malamu. Longo na ténèbre na bomo na Willy et Mama. Oh nyonso ya blocage nzambe ezala débloqué dans sa vie, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Toutes sortes de maladies, oh ezolinga ko déranger mo na ye. Ezala musika dans le nom puissant de Jésus. Merci de l'avoir guéri dans le nom de Jésus le Seigneur. Nzambe nanguya. Natomo loboko nanga ya droite. Le Dieu de mon Père. Le prophète Emmanuel Dodi. Akota na bomo na Willy et Mama. Aeba ko longo la ténèbre. Aeba ko longo lo nyosi ya danger dans sa vie. Aeba ko koti sa vie. Na kati na bomo ya Willy et Mama. Toutes les plans du diable dans sa vie. Ezala nul et sans effet. Na kombo na nkolo Yesu. Papa, merci au Père de l'avoir, Seigneur, d'être puissant, enlever les ténèbres dans sa vie. Merci d'avoir fait en sorte que la lumière puisse se manifester dans sa vie. Nzambe na zobondela. Et que lumière na yo. Ezala manifeste na bomo na Willy et Mama. Lumière na yo. Ezala manifeste na bomo na Willy et Mama. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour ta lumière. Merci pour ta lumière. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Merci pour ta lumière. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur Jésus. Merci pour ta lumière. Totondi otokumisi yo. Ozanzambe malam. Mobate les alliés. Na élevé yo, oh Père. Na élevé yo, Seigneur. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen. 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 Amen.
Bien-aimé, tozobonde à ce point notre sœur Philomena Eredich. Lorsque Dieu avait créé la terre et les cieux et la terre, terre ezalaki na forme te. Personne n'avait cru que mokili ekozwa forme. Nzambe asalaki ete lumière ekota eke mokili epesi forme. Yango tozobondela eke nzambe apesa forme na kati na bomoi na Philomena Eredich. Alongola oyo nyonso ya ténèbre, oyo nyonso ya blocage, oyo nyonso ya freinage elongo na kati na vie na ye eke la lumière de Dieu ezala manifeste na bomoi na Philomena Eredich. Tomboli mingongo na kombo na Yesu tobandi kobondela mpo na Philomena Eredis. Alléluia, gloire à toi Seigneur. Nzambe nazo recommandé Philomena Eredis na maboko na yo. Kolo na nguya Seigneur. Lorsque tu as créé les cieux et la terre, personne n'avait cru que mokili ekope sa forme. Personne n'avait cru que mokili ekope sa forme. Yango nazo bondela nkolo ope sa forme papa Seigneur na bomoi na Philomena Eredis. Nzambe malamu, nzambe na bikama. Fais sa forme, Seigneur, dans la vie de Philomena Eredith. Longola, Seigneur, oh, il y a ténèbres dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe malamu, nzambe bikamwa, tobondeli, et que bakope sa forme dans la vie de Philomena Eredith. Tobondeli, et bakope sa forme dans la vie de Philomena Eredith. Et que tu puisses enlever tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe tobondeli. Et que ta lumière puisse se manifester dans la vie de Philomena Eredith. Na kombo na nkolo Yesu. Kolo tozobondela. Lumière na yo. Et se manifester dans bon moyen na Philomena Eredith. Na libota na imo bimba nzambe. Tobondeli lumière na yo. Na libota na Philomena Eredith. Enlève les ténèbres, Seigneur, dans sa famille. Enlève les ténèbres, Seigneur, dans sa maison. Enlève les ténèbres, Seigneur, dans la vie de ses enfants. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe tobondeli. Et que nkolo afungolaka ba porte. Ouvre les portes dans sa vie. Nzambe longola ténèbres papa na bomoi na ye. Longola blocage Seigneur dans sa vie. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na sobondela. Le Dieu de mon Père puisse entrer Seigneur dans toutes les activités que ma sœur est en train de yakosala. Et que Nzambe olongola tout ce qui n'est pas de toi dans sa vie. Kotisa ténèbres, longola ténèbres na bomoi na ye. Et que ta lumière puisse se manifester. Lumière ya Nzambe. Pole na Nzambe. Et demeurer. Na bomoi na Philomena Eredith. Na kombo na nkolo Yesu. Merci Seigneur pour la lumière dans la vie de Philomena Eredith. Merci pour la lumière. Merci pour ta lumière. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi l'agneau. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tozobonda su pour notre frère Jonathan Muteba. Tozoloba Nzambe, tozotika Jonathan Muteba na maboko na Nzambe. Eke Nzambe alongola ténèbre na kati na vie na ye. Nzambe ayeba kokotisa lumière na bomoi na Jonathan Muteba. Toutes tes affaires, Nzambe ayeba kofungola ba porte. Akotisa pole na bomoi na ye, na ba activité na ye, na ba affaire na ye, na misala na ye. Et que lumière ya Nzambe se manifeste na kombo na nkolo Yesu bondeli. Alléluia. Nzambe tozotika Jonathan Muteba na maboko na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Les dieux qui assistent, les dieux qui soutiennent, les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas. Seigneur, soutiens, ô Père, Seigneur, notre frère Jonathan Muteba. Nous prions pour ta présence, Seigneur, parmi nous. Nous prions, Seigneur, pour que les ténèbres puissent quitter sa vie. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe tozobondela. Longola ténèbre na bomoi na Jonathan Muteba. Oh, nyosu ya blocage. Oh, nyosu ya freinage. Oh, nyosu ya kobanga. Ekite bomoi na ye. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Tout ce qui n'est pas de toi, Seigneur, oh Dieu, et bako kite bomoi na Jonathan Muteba. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe tobondeli. Et que Seigneur, lumière na yo. Et se manifester, Seigneur, dans la vie de Jonathan Muteba. Nzambe atambola la tête haute. Atambola la tête haute. Et que lumière na yo brille bomoi na ye. Et que Nzambe a reflété image na yo. Jonathan Muteba reflété image na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci, oh Dieu, parce que tu es notre assistance. Merci, oh Dieu, parce que tu es notre appui. Papa na bondeli yo. Papa na bondeli yo. Na netoli yo. Na tatoli bonzambe na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na bomoi. Nzambe na nguya. Na tiki nyonso na maboko na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci parce que tu es Dieu. Na kombo na nkolo Yesu.
Alléluia. Nzambe bikamwe zayo. Nzambe bikamwe zayo. Natiki nyonso na maboko na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe papa. Tika ete lumière na yo. Erenie na bomoi na Jonathan Muteba. Et que Seigneur, attends-moi na lumière na yo. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Attends-moi na lumière na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. Amen. Bien-aimé, tozobonda asu pour notre frère Serge Lewis. Toloba nzambe ayeba kolongola ténèbre na bomoi na Serge Lewis. Akotisa lumière na kati na vie ya Serge Lewis tolobandi kobondela. Alléluia. Nzambe tozotika Serge Lewis na maboko na yo. Le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient. Longola ténèbre na bomoi na Serge Lewis. Longola o Père ya molili na bomoi na Serge Lewis. Tikete nzambe papa, lumière na yo. Ekota na kati na vie ya Serge Lewis. Nzambe toni tomona lumière na ona bomona Serge Lewis. Kolo na bankolo, kolo na nguya, le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient. Longola o Père Seigneur ténèbre na bomona Serge Lewis. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Le Dieu qui soutient, le Dieu qui assiste. Nzambe longola ténèbre na kati na bomona Serge Lewis. Todisa ye na pole. Pole na yo nzambe papa na bomoi na Serge Lewis. Nzambe papa, ces affaires nkolo, bako chane Seigneur, dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Ces affaires Seigneur, bako chane, oh Père, na bomoi na Serge Lewis. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour ta lumière dans la vie de Serge Lewis. Merci pour ta lumière dans la vie de Serge Lewis. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na bikamwa. Nzambe na nguya. Topesi yo merci pour ta lumière dans la vie de Serge Lewis. Totisa nzambe. Tondisa ye na pole na yo. Nzambe amona loboko na yo nzambe. Amona bikamwa na yo. Dans le nom puissant de Jésus. Tout ce qu'il est en train de faire nzambe. Et que ta lumière la manifeste. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. Amen. Bien-aimé, tozobonde asu pour notre sœur Espérance Maï. Toloba nzambe. Passage que nous venons de lire dans Genèse 1. Au commencement, la terre avait une forme et vide. Et que nzambe ayeba kopesa forme na kati na bomoi na Espérance Maï. Et que oh nyonso ya ténèbre eyeba kolonga kati na vie na ye. Nzambe akotisa lumière na kati na vie na ye. Nzambe akotisa lumière na kati na foyer na ye. Nzambe akotisa lumière na kati na libota na ye. Et que la lumière de Dieu est demeurée dans sa famille. Tobondeli na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Seigneur, nous sommes en train de recommander notre sœur Espérance Maï entre tes saintes mains. Le Dieu qui assiste, le Dieu qui soutient. Nous prions, oh Dieu, pour que tu puisses enlever les ténèbres dans sa vie. Enlève les ténèbres, oh Dieu, Seigneur, dans la vie d'Espérance Maï. Longo la ténèbre, nzambe na bo mon Espérance Maï. Longo la ténèbre, longo la nzambe papa, oh nyosu ya molili, oh nyosu ya blocage, oh nyosu ya nzambe te na bo mo na ye nzambe. Eba ko longwa. Oh nyosu ya nzambe te na libota na ye. Eba ko longwa. Toutes les plans du diable dans sa vie. Eba ko longwa. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe na zobondela. Na kati na ndaku na ye nzambe. Na libota na ye nzambe papa longola ténèbre. Na bomoi na bana na ye nzambe longola ténèbre. Kolo tobondeli. Eke ta lumière ekota nzambe na kati na libota nzambe ya sœur na biso Espérance Maï. Tobondeli et que la lumière de Dieu et se manifester na bomoi na Espérance Maï. Tozobondela nzambe. Lumière na yo se manifester na bomoi na Espérance Maï. Tozobondela nkolo. Lumière na yo et se manifester na kati na Espérance Maï. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, l'agneau de Dieu. Gloire à toi, l'incomparable. Merci, oh Dieu, parce que tu es Dieu. Merci pour ta lumière dans la vie d'Espérance Maï. Merci pour ta lumière. Merci, Nzambe, parce que l'ongoli a ténèbre. Na kati na mon Espérance Maï. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour ta lumière dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, l'agneau. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Bien-aimé, tozobondela mpo na notre frère Joseph Bombolo. Toloba nzambe totiki Joseph Bombolo na maboko na yo. Eke nzambe ayeba kolongola ténèbre na kati na bomoi na Joseph Bombolo. Akotisa lumière na kati na vie na ye totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia.
Père de gloire, Père de bonté. Tozo recommander notre frère Joseph Bombolo na maboko na yo. Totiki na maboko na yo. Nzambo ya sungaka, nzambo ya batelaka. Tikete nzambe papa. Oh nyonso ya ténèbres. Eba kolongwa na kati na bomoi na Joseph Bombolo. Enlève tout ce qui est de ténèbres dans sa vie. Dans le nom puissant de Jésus le Seigneur. Nzambe longola, Seigneur de tout puissant. Oh ya ténèbres. Na bomoi na Joseph Bombolo. Kotisa nzambe papa Seigneur. Na pole na yo. Et que Seigneur, pole na yo nzambe papa. Et bakokota na kati na Joseph Bombolo. Comme Seigneur, c'était au commencement, lorsque tu as créé les cieux et la terre. La terre n'avait pas une forme, papa. Voilà pourquoi, Seigneur, lorsque toi, tu as levé les ténèbres, Seigneur, au-dessus de la terre, et ton esprit s'est mouvé au-dessus des eaux, papa. Père, nous prions, Seigneur, comme tu as dit, et que la lumière soit, et que la lumière est salaki. Zambe tozobonde là, et que ta lumière, et kota na kati na mona Joseph Bombolo, et que ta lumière, et bankolo que éclairer, Seigneur, sa vie. Ses affaires, Nzambe zala éclairer, Seigneur. Koti sa pole na bomoy nae. Koti sa pole, papa. Et que ses affaires efungama. Nyo se fungama. Amona clair, Seigneur, na bomoy nae. Amona clair na ba faire nae. Amona clair na ba activité nae. Koloto bondeli. Et que l'éclairage puisse régner dans sa vie. Et que l'éclairage puisse régner dans ses affaires, et que l'éclairage puisse éclairer dans sa famille, et que l'éclairage puisse éclairer dans son travail. Nzambe nazobom de la pole. Lorsque la lumière, Père Seigneur, se manifeste, il y a la joie. J'ai pris pour la joie. Dans la vie de mon frère Seigneur, je veux mon bolo. Toti sae na pole na yo, na kombo na nkolo Yesu. Tondi sae na pole na yo, na kombo na nkolo Yesu. Tondi sae na pole na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Tondise na pole na yo. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Merci, oh Père, pour la lumière dans la vie de Joseph Bombolo. Merci pour la lumière dans sa vie. Merci pour la lumière dans la vie de Joseph Bombolo. Na kombo na nkolo Yesu. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen, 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 amen. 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 Bien-aimé, tozobonde la pour notre sœur patience. Toloba nzambe tozotika patience na maboko na yo. Toloba nzambe ayeba kolongola oyo ya ténèbre na bomoi na patience. Oyo nyonso ya molili na kati na vi na ye yeba kolongwa. Oyo nyonso ya ténèbre elongwa na kati na libota na ye, na fami na ye, na foye na ye, oyo ya ténèbre elongwa. Eke nzambe akotisa pole na kati na bomoi na patience et sa famille. Totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Gloire à toi Jésus. Gloire à toi l'agneau. Père, lorsque tu as créé les ciels et la terre, Seigneur, la terre n'avait pas une forme. Oh Dieu, Nzambe nazobonde la. Ope sa forme na bomo na patience. Ope sa forme, oh Père, Seigneur, à toutes ses activités. Ope sa forme, oh Nzambe papa na onyoso azosala. Nzambe malamu, Nzambe na bikamwa. Totiki patience na maboko na yo. Nzambo ya sungaka. Merci pour sa présence au milieu de nous ce soir. Kolo na bikamwa, kolo na bikamwa. Nzambe papa, fungola banzela. Longola les ténèbres dans sa vie. Partout où Seigneur il va marcher. Oh Nzambe, laisse que ta lumière puisse se manifester dans sa vie. Nzambe attend mon lumière na yo. J'ai pris et que Nzambe aïba ko répéter image na yo. Ma sœur patience, Père, aïba ko refléter sa lumière. Partout elle va marcher, Père. Nous voulons, Seigneur, que ta lumière puisse se manifester. Et que Nzambe, papa, et que santé na Nzambe, papa, est disponible à chaque fois, à vivre dans la paix. Aïba ko marcher avec toi. Papa, merci pour la lumière dans la vie de ma sœur patience. Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe natiki libota ne molima na maboko na yo. Natiki libota ne maboko na ye. Fami na ye Nzambe na maboko na yo. Nzambe tozobondela. Eke polo na ye Nzambe. Polo na yo Nzambe. Pole na yo Nzambe. Erenie na kati na libota ya patience. Eke pole na yo Nzambe erenie. Nzambe papa. Ba faire na yo Nzambe. Etambo na lumière. Tobondeli Seigneur. Merci pour ta protection dans la vie des patience. Merci pour te protéger. Merci pour te garder. Parce que tu as dit dans ta parole, si Dieu ne garde pas celui qui garde, garde en vain. Père, gardez, Seigneur. Lumière na yo za la kati na ye. Na kombo na nkolo Yesu. Merci d'avoir enlevé les ténèbres dans la vie des patience. Na kombo na nkolo Yesu.
Na kombo na nkolo Yesu. Nzambe ayeba koklere. Au nom de Jésus le Seigneur. Amen, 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 amen. Amen, amen. Bien-aimé, tozobom de la part à notre église Citadelle se fait ici en Angleterre. Que Nzambe ayeba kopesa forme alongola o nyonso ya Nzambe te na bomoi na ye. Nzambe ayeba kotinda bato bakoya mpona kopesa lumière dans son assemblée. Et que lumière na Nzambe éclairée. Et que lorsque toute personne a kotia bitamba na kati na Citadelle se fait amona pole na Nzambe. Et que lumière na Nzambe ezala manifeste dans notre citadelle. Tombo mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Les dieux qui amènent à l'existence ce qui n'existe pas. Nzambe malamu, Nzambe na bikamwa. Seigneur, au commencement, la terre n'avait pas une forme. Père, nous prions, Seigneur, que tu puisses donner la forme, Seigneur, notre citadelle se fait ici en Angleterre. Et que Nzambe, Papa, tu puisses envoyer les hommes et les femmes capables, Seigneur, pour, Seigneur, que tu puisses éclairer, que tu puisses en ton œuvre. Pour que tu puisses éclairer, Seigneur, et que ta lumière puisse se manifester. Et que lorsque les gens mettront, Seigneur, leurs pieds dans la citadelle, bamona pole na yo. Tozoboum de la Nzambe, Papa, et que Nzambe les gens va vivre, Seigneur, gloire na yo. Et que ta joie, la joie qui surabonde de toutes les choses, Nzambe, Papa, ba mona loboko na yo, lumière na yo s'est manifestée dans notre citadelle, se fait dans le nom puissant de Jésus. Tout ce qui est de ténèbres, Seigneur, de gloire, et l'ongwanza, dans le nom puissant de Jésus. Nzambe, lorsque les gens mettront leurs pieds, qu'ils puissent vivre ta joie, qu'ils puissent vivre, Seigneur, tes lumières, qu'ils puissent vivre ta lumière. Dans le nom puissant de Jésus, le Seigneur. Nzambe, Papa, merci. Merci parce que tu es en train de donner la forme dans ta citadelle, c'est fait. Merci, oh Dieu, Seigneur. Tu es le Dieu qui amène à l'existence ce qui n'existe pas. Nzambe te pécio, merci. Merci pour la forme. Merci pour la forme. Merci pour la lumière. Merci pour la lumière dans ton citadelle, c'est fait. Nakombo nankolo Yesu. Alléluia. Nakombo nankolo Yesu. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, l'agneau. Alléluia. Amen, amen. Bien-aimé, tozobonde la pour notre Père, les prophètes Emmanuel d'Otobonde la Nzambe, le Nzambe batela e pesa e santé makasi. Pesa e sagesse pe intelligence. Eba continuer ko batela lingomba muneno Nzambe apesi ye tobandi ko bondela pour la santé parfaite dans la vie de notre Père. Totomboli mingongo na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Hosanna Maranatha, le Dieu de paix, le Dieu souverain. Père, nous prions, Seigneur, pour la santé parfaite dans la vie, ô Père de notre Père, les prophètes Emmanuel Dodi. Tozobonde la Nzambe, que la santé parfaite est à la katina bomonaye. Merci de lui avoir donné la sagesse et l'intelligence. Tondi sa Nzambe na sagesse et l'intelligence naye. Bomba Nzambe na makila na yo. Tobonde linkolo, Seigneur. Eko ebako couvrir na makila na yo. Si que Nzambe, Papa, tout ce qui n'est pas de toi, dans le nom puissant de Jésus. Nzambe tozobonde là, pour la force, Seigneur, que tu es en train de donner, Seigneur, à notre Père, les prophètes Emmanuel d'autres. Nzambe tondi ça y est, et que Seigneur, lorsqu'il va tenir demain, Seigneur, dans les prières, Nzambe tondi ça sous na makasi. Pese makasi. Pese sous Nzambe, Papa, Seigneur, sagesse et intelligence. Eh bankolo Nzambe, Seigneur, qu'on continue toujours. Kokamba Seigneur libota muneno pesie. Na kombo na nkolo Yesu. Merci pour la sagesse que tu es en train de lui donner. Merci pour l'intelligence. Merci pour la puissance. Merci pour l'onction. Nzambe to kumisio. Ton etolio. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Kolo to kumisio parce que zanzam. To kumisio parce que zamobateli. Na kombo na nkolo Yesu. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Gloire à toi. Alléluia. Maranatha. Amen, amen, amen. Amen. Merci. Bien-aimé, to komina suka, tozobondela. Bo répéter prière oyo après ngai. Soki tokofungola ba mythe na biso bo to répéter prière oyo après nga. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. Merci Seigneur de ton amour et de ta bonté. J'invite Jésus le chemin. J'invite Jésus le chemin. Viens Jésus le Christ. Viens Jésus le Christ. Je crois en Jésus mon Seigneur. Je crois en Jésus
Je renie la parole prononcée par ignorance. Je demande pardon pour mes péchés. Pour ceux de mes parents, de mes grands-parents et de mes arrière-grands-parents. Je confesse le Seigneur Jésus, mon Sauveur. Je recommande mon corps au Seigneur Jésus. Je recommande mon sang au Seigneur Dieu. Je recommande mon âme au Seigneur mon Dieu. Je recommande mon cœur au Seigneur notre Dieu. Je recommande mon esprit au Seigneur Dieu éternel. Je confie mon souffle de vie, mes veines, mes artères, mes nerfs, mes os, ma peau, mon cerveau et ma moelle au Seigneur mon Dieu protecteur. Amen. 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 Bien-aimé, comme na suka na pesi malobe pa filo pour na ba communiquer. Amen. Amen, amen. Merci papa pour la parole. Amen. Merveille à tous mes frères et sœurs. Merci. Sukambula, tatanza makolo beso azolokumu. Merci na ndenge na bateli biso. Merci na présence na biso nyonso lelo na prière na biso. Que Dieu soit loué. Toza lelo lundi lobi mardi. Toza na culte ya suka ya année oyo ekozala lobi na citadelle mère na Kinshasa. Tozala connecté biso nyonso en ligne mpona kolanda yango. Nde toza na veille ya prière ndenge boyokaki na baprogramme nyonso ndenge ezalaki déjà annoncé na citadelle mère na Kinshasa. Epuis batunaki oyo baza na posa ya kosala témoignage ya action de grâce ya kotina nzambe merci oyo asaleli biso moko moko na babomoi na biso oyo amoni mpe aza na témoignage akoki kosignale epai ya pasteur na biso pasteur bienvenu mpona na londres de là ye akokommunike ngai lobi ntango kozala na cure nakokommunike na bapasteur mpo baza incrage ya koorganize yango parce batémoignage ekozala kaka na Kinshasa te batémoignage ekozala en ligne soki mpe bokosala meme batémoignage na audio témoignage eza na audio osali yango otili bato baosala kasi baprésente baexamine yango okokoleka mpe bandeko nyonso nde tokozala wana na veye mpe na kokomisa nzambe tata na bolamu oyo esaleli biso yango oyo amoni vraiment na témoignage na bino koki eyoka mpe tino tese na yo ekoki basaleli biso eza ya monene
Merci. Bien-aimé, tokomi na suka soki tokoki kotelema esika ozali mpona tosala prière na biso ya clôture. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite au ciel et sur la terre. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Les béatitudes, les vrais bonheurs, Matthieu 5, 3 à 12. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux les affligés, car ils seront consolés. Amen. Heureux les débonnés, car ils hériteront la terre. Amen. Heureux ceux qui ont faim et soif de la justice, car ils seront rassasiés. Amen. Heureux les miséricordieux, car ils obtiendront miséricorde. Amen. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Amen. Heureux ceux qui sont persécutés pour la justice, car le royaume des cieux est à eux. Amen. Heureux serez-vous lorsqu'on vous outragera, qu'on vous persécutera, qu'on dira faussement de vous toutes sortes de mal à cause de moi. Amen. Réjouissez-vous et soyez dans l'allégresse, parce que votre récompense sera grande dans les cieux, car c'est ainsi qu'on a persécuté les prophètes qui ont été avant vous. Amen. Amen. Au nom du Seigneur Jésus-Christ, que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Amen. Amen. Que l'Éternel fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Amen. Amen. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Amen. Amen. Que la paix du Seigneur soit avec vous. Amen, amen, amen. Amen. Merci.